Tofongola boye, totala mwa mbisi yango oyo. Eyebi bambisi oyo bazalaka mwa bempoli, eh? Ah, oyo boye eza mbisi nini yango? Bandeko bakolanda biso, eza nini? Ngolo na mongusu. Donc ngolo na mongusu. Eh, oyo nde monene eza be ngolo. Eh. Oyo eza mbisi ezowuta na kati ebale, mais evandaka na kati ya matiti. Matiti. Eh. Ah. Seke mama, mekana kotalisa biso oyo boye eza mbisi, nkombo ya mbisi yango beni? Oyo mbisi okomona yango mongusu. Mongusu. Na mongusu yango yali mpe monene, tokomona yango ndenge eza kokufa bien lolenge boye. Mbisi eza yango ya kokufa te, mbisi nyonso to etambola nango. Bango na maluku bazoteka cher, moye tozwa ata matabisi eza te, tosala bete mosala tomesani nango. Oyo nde moto aswaka? Te, wana aswaka te. Oyo nde asalaka nini? Oyo avandaka neka bongo kimia. Ah, sikoyo oyo boye combien? Combien? 15 000. 15 000. Oza moto atalo. Nzombo oyo 75 000 okakoli. 75 000. Okakoli. So mpo olambi yango mpe boye, koki kowumela? Ezalaka kitoko makasi, ewumelaka mpe na moto makasi te. Mposo ewumeli, ekóma potopoto, olia bien te. Donc c'est nzombo na 75 000. Eh, okakoli. Okakoli ata 50 000, moto akoki kozwa? So opesi 55, nazwi. Inyolongi malomo malonya te myololokela nguna. Ezalaka ata bombole kauta na mboka kokeya nguna. Sekutu ya gole yaka yongole oke. Kobotama mongo pasi, kobotama mongo na mokili bamongo. Matono mingi, bana membre balandi ya JM Production. Toza na bino ensemble, balandi ya Chafu Nzamba Nzamba, tobosani te émission Masolo pe Mabina. Bana mboka, toza na bino na JM Production, toali be kotombola be culture na biso, bonkoko na biso lolenge ndenge ezali. Bana membre, bomonaka ngai, bolandaka ngai be naza awa na balibongo, toza kotambola, tozotalisa bino be oyo etali bambisi oyo eza awa na Kinkole na libongo awa. Mais tala nzinganzinga ete bana membre, bandeko balandi ya JM Production, toza na bino elongo. Bama baya kolela elanga eyaka. A des fois tomonaka elanga soki eye, bambisi etondaka ebele, bambisi yali be ebele, mais toali kocomprendre te. Elanga ezali, mais bambisi yali be kobima mokie. Tokotuna bango yali be nini, elanga yango eyebe na mpoka ou bien elanga yango eyebe na mikakatano ou bien lolenge boni. Na banza ete bokolanda ngai partout monde entier, badiaspora nyonso tu. Bomoni, tozali awa na Kinkole oyo ete bomoni ete toza bino elongo, bomoni tokoswa na bino, bomoni mbisi, mbisi ntango ete yali kobima, bokomona mbisi ndenge ezali boye. Bana mango moko ya lisunga, bandeko bamona be mbisi oyo ekobima be na pasi yango. Bamama bakotia mwa maloba na bango, bakosola pourquoi elanga ezali, mais tokomona carence ya mbisi yali kaka, et puis bato mpe bali kosombasomba mpenza mbisi, mbisi te yali be boni. Tomeka koswana na bamama ndenge tokoyeba. Mbote, mama na ngai. Bien, papa. Ah, mama na ngai, bandeko bali kolanda biso, mekano koloba, toye awa lelanga, tozomona bambisi ezali to bien ndenge? Bambisi eza nango te, elanga eza mabe. Elanga eza mabe makasi, bambisi eza nango te. Nde tozala koteka mbisi liboso, mais ere boye bamesa oyo nyonso to eza ya bambisi, nde bomoni bamesa eza yango na bambisi te. Elanga eza mabe makasi. Mais sikoyo eza ni seke mai na bino ekoti mbisi te? Bon, mai na biso mbisi ekoti nango te. Ndenge ezalaka ke mbisi ekɔtaka ebele, mbisi ekɔti nango te. Elanga eza mpenza mabe makasi, surtout lokola mbula ndenge elandanaki wana, mbula ekokata na retard mpo mbisi ebima, mbisi mpe ebimi te. Mai ekomi su koya nde epesi mouvement mabe, moyen mbisi ebima eza te. Mais sikoyo, mpona sikoyo mbisi ebima, bandeko bakolanda biso, bakonzi ya mboka bakosala be lolenge boni? Mpo mbisi ebima, eza mpona bakonzi ya mboka te, mais ezalaka nde na bapériode ya mbisi. Nde ezalaka soki période wana esengi mai ekauka, il faut mai wana ekauka boye ti ekóma na suka nde mbisi ebima. So esengi mai eya, mai eya boye ti place ekóma na suka nde mbisi ebima. Mais soki ekóma osalaka mai fale ekauka, ekauki ebe, mai eye lisusu, ebandi kokauka, mai eye lisusu, epesaka mouvement mabe nde mbula. nini nde omonake periode ya mbisi ebebaka, moyen mbisi ebima eza te. Ah, yali bongo mama, mekana kotalisa biso oyo boye eza mbisi, nkombo ya mbisi yango beni? Oyo mbisi okomona yango mongusu. Mongusu. Mais mongusu yango yali be monene, tokomona yango ndenge eza kokufa bie lolenge boye. Mbisi eza yango ya kokufa te, mbisi nyonso to etambola nango. Ah, oyo botie combien? Oyo bawana pourquoi botie cher? Totie cher mpo mbisi emonana te. Mbisi emonana te, mbisi eza lokola dollar. Soki ezomonana, yango moko ekitaka, soki mpe emonana te, yango moko emataka. Merci. Mbisi lolenge ndenge makambo ndenge ezali, ndenge mpe mbisi mpe yali be kotekama na bamama, ndenge bali koteka be mbisi awa, ndenge bomoni bandeko boali kolanda biso, toza me mingimingi bamama bali kolela mbisi yali be komonana te. Tokoyeba te yali be lolenge boni. Tosola mpe na bamama, toyeba ndenge nini bakosola awa. Tokende awa na mama liboso. Montréal, sunga bandeko bamona mpe mesa ya mama kuna liboso ndenge esengeli. Mbote mama na nga. Mbote. Boni santé, mama? Santé eza bien. Ah, mama na ngai, mekana kotalisa biso mbisi boye ndenge nini eza komonana te. Abi wana moke, mbisi nde ezomonana te. Tokómi osomba mbisi cher, moye mpe toteka tozwa ata matabisi ezozala te, mpo mbisi eza te. Yango baclient tokoke kosomba bango na Maluku, baoteka cher, moye tozwa ata matabisi eza te. Tosala bete mosala tomesani nango, mais eloko eza esu te. Donc awa bo ndenge ozokanga mbisi, moye okanga yango na maboko eza te, fo ozwaka be na sani? Te, tozalaka na passoire. Mekana kobwa yango nano wana ndenge ozwi boye, opesi moto moto wana boye akosala yango liboke, okabeli mwana? Nakabeli ye. Mpo nali yango. Bana na biso basungaka biso. Wana tomoni mbisi yango eswaka te, eswaka te, ekoswa bino te. Donc mbisi eza biloko moko ya vitamine, tokomona yango ebungibungi awa, eboyi mpe bokanga yango te, donc ekimi na ye. Nzombo na nga nasango mwa liboke. Donc nzombo nosala mwa liboke? Yango avi ozwi. Yango wana mama na ngai, bandeko bamoni, mekala koloba awa siko oyo botie boye combien mbisi yango? Oyo oyo totie boye nani tosoi. Te, bandeko bamona oyo combien? Oyo totie 10 000. 10 000? Mais so bapesa ata 8 000, azwi. To mpe boye mpe ndako mpe bakolia yango? Kabalia te, ndenge nini? Ndako mobimba? Ah, so oza na bato ebele te, kolia kolamba pamba te, matembele kaka mwa po esa be mwa. Esa be nini? Eza mwa eloko moko boye mpo pamba boye botonda te. Ah, merci mama. Sikoyo koloba nini bandeko mosusu bazopense ke mbisi ezali, ondire mbisi eza te? Mbisi eza te, mbisi eza te mpenza. Oyo ezalaka liboso boye, mbisi etondi bamesa bamesa, mais mbisi eza te. Merci. Te, tokeleke Maluku te, mbe tozwi mpe oyo te. Ah, merci bandeko balandi ya GM Production. Bomoi toza na bino na nsima mwa mbisi yango eswaka, ekoki kokwa, ekoki kokwanga te, ekoki koswa te. Omona boye eswi ngai, ezokisi ngai, ezokisaka te. Oyo oyo nde malamu oyo boso nakangi boye, kokokima te, ekimaka mo réel. Bomoni bandeko balandi ya GM Production. Oh, mais oyo sikoyo bokanga yango mpe ndenge songa nakangi boye, eza kokima? Biso tokanga boye. Ah. Malembe. Ah. Donc makasi okozoka. Makasi nde ekokima ye. Ah, donc soki oye boye, faut kozwa yango boye. Malembe. Nde okangi boye. Bana membre, bandeko balandi ya GM Production, bozolanda biso, bomoni Congo etonda be nkita ebele, Congo etonda richesse ebele. Bomoni mbisi oyo, koma mbisi oyo be nini? Komona yango be mungusu. Mungusu okolia yango soki osali mwa liboke na yo, okomona lekeleke yango. Batata bangala bakotaka mwa mabala te, batata bangala bakota mwa mabala likolo ya mungusu oyo. Mongusu. Merci beaucoup bandeko ba GM Production. Tosola mpe be na mama wa, tomoni ye mpe aju mwa mbisi na mbote. Mama nanga, boni? Bien. Tomoni yo mpe awa okopanza nteke awa na bambisi awa. Mekala kolobela biso. Nakoka na ngai te koloba. Mekala koloba oyo boye eza mbisi nini? Oyo bwi mbisi ojui oyo eza mbisi nini? Eza ngolo na mungusu. Lakisa no bandeko balanda ngolo na mungusu yango. Bandeko balanda, oyo eza ngolo na mungusu. Ngolo. Eswaka te? Eswa. So nasimbi, koswa ngai? Eswa yo te. Ekoswa ngai oyo nde moto aswaka? Ete wana aswaka te. Oyo nde asalaka nini? Oyo avandaka na ye ka bongo kimia. Ah, sikoyo oyo boye combien? Combien? 15 000. 15 000? Oza moto atalo. Moto atalo ndenge nini? Merci bana membre, bandeko balandi ya GM Production. Toza awa na bamama wa, tomeki ete kosola. Bomoni ete mbisi ezali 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 awa ebele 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 ebele. Mwa lisolo toto. Mbote mama na ngai. Mbote papa, nalembi na oteka. Ah, ah, mama na ngai, mekana koloba na mama, tokoswa te. Mbisi yango tocomprendre te, mbisi ekufa ebele na elanga, ma elanga oyo mbisi ekufa te. Toluka na nde nyonso tozwa te, so tozwi ndambu tozwa wana mpasi. Nzambe achange makambo na ye. Donc seke Nzambe achange makambo na ye. Achange yango be lolenge boni? Bo toyeba ndene ya makambo ya Nzambe ezala. Oza nango Montréal, sunga bandeko bamona mona Naza na baimbisi. nzombo. Mama abi aza na njombo. Naza na Simba yango. nzombo. Ah. Oyo Naza na combien ngolo. njombo wana? Simba wana, bandeko balandi partout monde entier balanda biso. Nzombo oyo 75 000 okakoli. 75 000. Okakoli. So mpo olambi yango mpe boye ekoki kowumela? Ezalaka kitoko makasi, ewumelaka mpe na moto makasi te, mposo ewumeli ekóma potopoto, olia bien te. Donc se njombo wana 75 000. Okakoli. Okakoli ata 50 000 moto akoki kozwa. So ozwi opesi 55 nazwi, ata 60 nazwi. Mais kasi kotalisa biso be mbisi mosusu, bandeko balandi bazolanda biso, mbisi nini oyo? Bandeko ya Gem Production bakolanda biso, bomoni Kongo etonda nkita, ngolo eswaka kebe kotwa yo. Oyo Eswaka. ngolo tozwa yango euta ti Mbandaka na Kinshasa. Eswaka te ngolo? Eswaka te, esala eloko te. Asimbango na nsima wana, bandeko balandi bamwana nanu ndenge ezali. Badiaspora nyonso to baoyo balula kolia bokoko, baoyo balula kolia biloko ya mboka na biso ya libe kitoko mingi. Ezala mobulu, papa. Ezala mobulu yango moni epesi mai ko eza impoli, etosaka te. Mama nanga mekano koloba awa, totali awa, bandeko bakolanda biso, eza nini yango? Mpona mbisi ekota be na mai ekosenga be nini? Esengaka osala pêche. Pêche mpe esimba nango te. Sikoyo Nzambe achange makambo nango. Nzambe achange makambo na ye. Mbisi emonana te. Matondo mingi, merci. Bana membre, bomoni ete ngolo ndenge etindiki biso mwa mai, tozwi mai yango, tokokende tokotalisaka bino bamama bakolela, mbisi yali komonana te, mais toali koyeba te yali be nini. Balandi ya GM Production, ndenge tokokota mwa lisolo lisolo na mama, tomoni mbisi yango etandami boye awa. Opesi mbwa, mbwa aboyi, mbwa azongiseli be ekolo na ye. Toza na mama, tosola masolo etali mbisi na GM Production. Mbote mama na ngai. Mbote. Boni mama? Malamu. Mais koya oyo eloko ndenge toyeli awa, tokotalaka bamama bino bokolela, mbisi eza te. Mbisi emonana te. Période oyo tozalaka na mbisi, mais mai eza ya kobeba, mbisi ezomonana te, komi crise. Sikoyo ezosenga baappareil batia mpona mbisi ebima bien lolenge boye? Eza na appareil moko baotia mpona mbisi te. Mbisi eza makambo ya Nzambe. Seke ane oyo mbisi ekimi? Mbisi ekimi. Donc moyen kogwa yango mpe eza te? Mboka soki ebebi, ebebaka na makambo nango nyonso te. Mais mbekano koyebisa biso bambisi na Montréal, tala no bambisi wana, bandeko bamona mbisi wana monene bongo, tie combien? Oyo ya monene 180 000, 180 000 odiscute, oyo 130, oyo 70, oyo 150, 150 odiscute. 150 wana, mais kotalatala mbisi oyo eza mwa cher, mwa talo mingi. Eza talo te, ka baliaka na molai ya singa. Oyo amoni akoki nde akolia, oyo akoki te aleki na vivre fait. Mais seke mbisi eza na mwa vitamine yango? Makasi. Soki ozolia mbisa mai, eza na mokolo bazongisa mai te, makila te. Ata oza na maladi ya makasi ndenge nini, okei okoti komo kobika, mpo baanticorps no eza ya makasi. Oyo eliaka vivre fait te, eliaka biloko ya formol te, ezolia biloko ya fraîche ya mboka na biso. Yali bon mama, sikoyo talatala mai wana ebimisaka mpe mbisi te? Ebimisaka mbisi. Saka mbisi euti na mai wana? Euti na fleuve Congo. Ya libongo, merci. Bandeko JM Production, toza na bino, tokotalisaka bino be culture, bonkoko na biso ndenge eza. Tomoni mama ndenge akokende na ye, mais tokotalatala kaka. Mama na ngai, mbote mama. Awa boye tokotala, tofungola oyo na totala mwa mbisi ekokima, ekokima mama, ekokima, ekokima. Tofungola boye, totala mwa mbisi yango oyo. Eyebi bambisi oyo bazalaka mwa bempoli. Ah, oyo boye eza mbisi nini yango? Bandeko bakolanda biso, eza nini? Ngolo na mongusu. Donc ngolo na mongusu. Oyo monene eza be ngolo? Oyo eza mbisi ezowuta na kati ebale, mais evandaka na kati ya matiti. Matiti. Seke boye oyo boye eza biloko ya kitoko ya bio oyo bandeko bakomona boye ndenge ezali boye. Awa boye nakanga na ngai awa, nakanga, tosuki awa. Bana membre, bandeko balandi ya Jeune Production, toza na bino elongo, toza ensemble. Awa tomoni mpe mama azozwa. Ah mama, oyo bozosangisa wana sikoyo, soki esili boye, bolalisaka na mai mpona ekufa te? Tolalisaka na mai, ekufa te. Mpo ekufa te, ekosala lokwa combien de mois mpo ekufa te? Erumelaka. Erumelaka? Te, bane bane te. Nde toteka, bokosala ngo ta une semaine, vandika na mai. Sikoyo soki mpe une semaine te, bato basombi te, ekufi? Ekufa. Ah, merci beaucoup. Merci bana membre balandi ya GM Production, toza na bino elongo. Mbote mama na ngai. Boni mama? Te kimia na ngola nzambe. Tomoni ovandi be mama boye mbisi eza te? Te mbisi yango eza nango. Mbisi eza te bwabika mbisi ezobima te? Eh, elango nde mbisi emonani te. Eh, mbisi elango ekosomba mpe mwa kilo. Eh, bato mpe kosomba mwa kilo mbongo na maboka bato mpe eza te. Donc, donc mekana koyebisa biso awa ozoteka bambisi nini nini lokola nini? Awa naza na mongusu. Mongusu yango oyo. Oyo ngolo oyo kuna njombo. Donc mongusu na ngolo na njombo bambisi nde eza moko ya limeka kozwa yango mwa bien kozume bandeko bamona sikoyo oyo mpe boye okoki kolamba yango mpe na lituma okoki kolamba yango mpe na mosaka kitoko makasi surtout na mosaka lituma pema kitoko makasi biloko ya bangala baliaka nde yango wana eloko pesa be pasi ok merci bana membre wana toza na bino toza na bino elongo bino mo bokomona mama bakolela mbisi eza te Toza na bino awa na JM Production. Oyo te nakotalisa bino nga bino chef Nzamba Nzamba totombola be culture na biso, totombola be ntoki na biso mpona ezala be malamu. Ntango ete tokoteka biloko na biso moko moye eh, bapaya batungisa biso eza te, moye mpe nzala ekota na kati ya mboka ya libe te. Yango wana bokomona ndenge mbisi ndenge yali na wenze, ndenge toali kokota ndenge bama ndenge bazali kotalatalatalatalatala biloko kosalasa biloko na bango tali be kitoko mingi toza na bino tomoni mipiku mpe ya biloko mpe ezali ebele bama bakoteka malgré balobi ete mbisi ezali kobima te me biloko mipiku mpe ezali ya mbote mama na ngai eh, mbote papa boni mama malamu tomoni mipiku botie be combien ah 5000 kuna 10000 10000 wapi ya 5000 ya 5000 yango donc ya 5000 wana eza mike te mbisi ezomonana te nyonso ya 5000 kuna 10000 francs donc 5000 5000 10000 francs mm. sikoyo mbekano koloba mama na ngai eh, mbisi yango ezomonana te eza be nini mpona bokolelaka mbisi ezomonana te mbisi ezomonana te tokamona periode ezalaki kutu mai ezobenda na 7 mwa mbisi ebima mai tokama mai ezopusa kopusa babe eza mai ya obangi nde epusi yango epesi mbisi crise makasi mibale kimisi mbisi mm. merci oyo nde eza mayanga te toza na sorte nyonso toa na mekano kozongo montréal mama ndenge aza koexplike oyo eza likoko oyo eza likoko oyo eza libundu libundu oyo tomoni eza ngolo ah. donc oza likoko na libundu be na ngolo eh, kuna mpe toza na mongusu ezali na mokonga ok na libongo merci beaucoup bana membre ya gm production bomoni moko umr production ah bo tomoni nini bovandi mama boye mpo na nini ko bongo mawa te tovandi na biso kaka toteka misa botiamwe alors totiamwe te bamisi nyonso ezaka na mesa bamisi nyonso eza na mesa eh. mekana kotalisa no bana mambo bamisi yango eza na mesa montréal eh, talatala wana eza 5000 na 10000 na 20000 na 25000 wapi ya 3000 3000 3000 wana awa katikati 5000 5000 wana mabundu kuna 10000 10000 misomo 20000 20000 na 30000 mais ya 5000 so napesi obe 4000 otyela nga mabe ekopola nga be na nzela na ozinisa mbongo na ngai nozwa matabisi te ozwa matabisi te merci ya 5000 ana napesi o 4000 4000 nazwa te ka 5000 ka 5000 eh. ebongo eloko nini bakokolaka te mama mwasi kutu bakokakola merci siko a siko bambisi yango mpe mike ezomonana te mbisi ya mike mwana ebele te mpo mai ekomi deja koya mai ekomi koya ah. ok merci bana membre toza na bino na juin production tomoni wana tokomona be eza be ndakala ou bien nini mama nanga yo moto ozali awa okoteka biso ndakala ou bien ndenge nini montréal mekano kozwa banini wana tokomona biloko oyo ezali be lokola sardine ezali be lokola ndakala tokoyeba te moto naye akoki kosapola biso kosakola biso koyebisa biso mbote mama na ngai mama boni yo boni sante mais mokolo na ngai awangani koteka ndakala alobi ye te moto akoteka be ndakala azali te mokolo nango mama okokanga mpe soni ya libe ndakala ndenge mama ndenge ali koteka be ndakala awa tomoni bambisi yango ndenge ezali malgre bazoloba te bambisi yali kobima te jeune production bomoni totasi bino bambisi oyo ezali mpo na kolia biloko bio oza kolia biloko na yo bio ya libe kitoko mpe mingi wana ete nabosani te mon boss mayo star ali wana ali kolanda biso na molongo na ye balobi ete mama sociale euh, tozo continuer kaka be masolo na biso be masapo na biso ndenge toali kotambwisela bino be wana bomoni mama akobwaka be mai na mbisi tokotuna mai yango oyo bakobwakaka eh, ekosala be nini mbote mama na ngai mbote mbote naobwaka mai mpo na poussière na nzinzi obwaka mai mpo na poussière na nzinzi ah, ekimisa poussière donc soki obwaki okimisi poussière na nzinzi moye nzinzi aya te mm. mokali mekano kozwa na bambisi yango wana tomoni wana eza mbisi mo lokola basala be likayabu likayabu eza mafuta mafuta oyo wana mbisi ya likayabu wana mbongo wana mbongo mbongo toza na mbongo toza na mongusu toza na poka. Toza na mosombo, toza na lilangwa. Sikoyo mopiko bongo tie combien? Mopiko oyo kuna 10 000. Oyo mosusu eza, eza 5 poisson wana 35 000. Oyo kuna nsima 20 000. Mipiko wana kuna 5 000 5 000. Ok, ya libongo. Merci bana membre ya bandeko balandi ya JM Production. Toza na bino elongo, toza na bino ensemble, tozo continuer mwa masolo na biso, mwa masapo na biso kosukisa. Mbote mama na ngai. Mbote. Boni santé? Kimia. Kimia ezali? Kimia ezali. Makambo to eza bien? Makambo to malamu. Mekana kotalisa biso mama, bandeko bakolanda biso balobi ete mbisi na bino esili bochamwa. Mbisi esili, mbisi echamwa te, mbisi ezomonana te. Kaka nde moke moke mwana bamesa o. Donc mbisi ezomonana te? Mbisi emonana te. Donc bovandi mpe boye, moye mpe koteka eza te, moye mpe kotambwisa mpe makambo mpe eza te. Tozoteka bien te, mbongo na mboka ezotambola malamu te, tokoteka ndeni? Tozoteka bien te. Merci beaucoup. Merci, merci bana membre wana ete bandeko bokanda biso na JM Production. Nakosengi ete bopartage émission, bolike elibe kitoko mingi. Tozo continuer be kotambola manaka na biso ezokoma be penepene be na suka, toali kokendekende me tokoswana bino makambo etali tolanda ndenge toali kokoma na bambisi awa. Toza na wenze ya Kinkole ya bambisi nde tokokontinue be kosukisa Montréal Funga. Makasi. Ok. Oyo mbisi na ngai. Otie ah, wana bana membre bomoni ete tozali awa na wenze ya Kinkole. Wana bomoni ete lolenge mama ndenge bali koteka bambisi na bango, ndenge bali vraiment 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 kosala bien mosala kitoko. Ah, toza na bino be na JM Production, babi JM Production, toali kolakisa bino be biloko eza oyo etali be culture na biso, bonkoko na biso, mpona makambo etambola be kitoko mingi. Na bosani te, napesi merci mingi na babone nyonso tu oyo ete bakolanda biso na JM Production. Merci na bino nyonso tu balandi minene oyo bolandaka biso na JM Production. Napesi bino merci mingi, toza na bino elongo, tozokutana na bino ensemble. Merci bana membre wana ete bouti kolanda lolenge ete bamama ndenge babeti mwa mbela na bango, ndenge balobi toali awa be na libongo awa ya Kinkole. Bomoni bisika ete bamama bali koteka biloko na bango, bajeune mpe bali kopasola be mbisi na bango lolenge ndenge esengeli. Osomi mbisi, okoki koyawa, bakateli-kateli yango ndenge esengeli malamu. Napesi un grand merci na bino nyonso tu oyo tu bolandaka biso na JM Production. Toza na bino JM Production Télévision, tozali wana tokotondelaka bino masolo etali culture ya mboka na biso mpe mabina ya mboka na biso. Bokozwa baémission ebele ebele oyo etali culture na biso, oyo etali bonkoko na biso. Tozali wana na JM Production. Nga bino le grand mbokatier yangwe bolole mosenzi moto ya makolo ngulu, chef nzamba nzamba, toali wana bino elongo. Nabosani te kopesa un grand merci na ye moko boss Mayo Star, ali wana elongo na molongani na ye oyo azali be mama na biso, tokobenga ye mama sociale. Mama sociale ye akabakaba ne azali be loboko petepete, ali wana. Nabosani te napesi équipe mobimba ya JM Production Télévision, napesi bino merci mingi. Tozalaki awa na Kinkole, totalisi bino lolenge ete bamama ndenge ete babeti mbela na bango oyo etali makambo etali mbisi nelanga mingimingi ete tozalaka nelanga. Soki ekoki, tokomona mbisi ye kobima ebele ebele, mais kote boye tomoni mbisi so eza te. Yango etungisi bamama, yango etungisi yango, babeti na micro ya JM Production, baleli mbisi ezali te. Tozala bino elongo, bopartage, bosabonner awa na émission Masolo mpe Mabina na chaîne na bino bolingaka JM Production Télévision. Tozala bino elongo nde tokotani be mbala nsima. Kimia bota na bino, babaye.